Liloba ya Nzambe ekutami na mukanda ya Jeremi 24 na verset 2 na 3. Natangi makomi. Na likolo ya 24 Bible elobi boye bitunga mibale ya mbuma ya figi. Verset 2. Kitunga moko ezalaki na bambuma ya figi ya kitoko penza lokola oyo ebotaka liboso. Kitunga mususu ezalaki na bambuma ya kopola oyo bakoki kolia te. Yawe atuni ngai, Jeremi, ozali komona nini? Nazongisi nazali komona bambuma ya figi mususu ezali kitoko penza mpe mususu ezali ya kopola bakoki kolia yango te. Alléluia. Ba mama lelo tozoloba bitunga mibale awa. Bitunga mibale ekoki kotalisa biso église bato bandimeli Nzambe na bato oyo bandimeli pe Nzambe te. Bitunga mibale ekoki kotalisa biso mwasi pe na mobali ba oyo bazali kotambola malamu te. Poete tozali na etapi ke mercredi na biso ezalaka mercredi ya koyoka mateyi pona mabota na biso. Eza mateyi te na kobenga ngo toli pona mabota na biso na lolenge na biso ya kozala. Na yango Nzambe apesinga inspiration na chapitre oyo ya kitunga ya bambuma ya kopola na kitunga ya mbuma oyo ezali malamu. Na yango ba mama na tongo ya lelo temi na biso ezali libota ya muyibi. Libota ya muyibi. Libota ya muyibi to génération ya muyibi. Génération ya muyibi bien-aimé bayebaka Nzambe te. Tata na mama to na kati ya ndako soki mobali ayibaka to mwasi mutu ayibaka, soki bunzambe ezali te na kati na ndaku, bango mibale bakokoma bamiyibi. Na yango nazwi image oyo ya mbuma ya malamu na mbuma ya mabe. Ezali na mabota mususu ezali na alliance. Alliance na bango ezala kaka ya koyiba génération en génération. Ezali na mabota mususu soki libota wana eyibaka esika nyonso ya banda kokende. Ndakisa ya awa na poto soko yibi na magaze ya mundele ezalaka ne loko moko batia oyo elelaka. Me ezali na bamiyibi oyo bazali ba professionnel, bazali na basaki na bango oyo ya kitoko oyo elelisaka eloko wana te etufaka eloko wana. Bien aimé, tolingi topesa na toli na tongo ya lelo. Héritage ya malamu ezali kolakisa bana liloba na Nzambe. Héritage ya malamu na tango mubali na yo ayebi Nzambe te. Yonde muto yebi Nzambe mema ye na losambo. Héritage ya malamu mwasi na yo tango ayebi Nzambe te. Yo mutu oyebi Nzambe linga o mema ye na ndaku na Nzambe. Me héritage o yetali ya muyibi génération mubimba bien-aimé ezalaka kaka bamiyibi. Ndaku na bino mubimba ekozala kaka bamiyibi. Poete mwana tango amonaka mama ke magasin na papa bazuaka balekaka na guichete bafuta. Mwana pe tango akokota na magasin akomona ngo ezali normale. Akozwa kaka pe akotisi na ye na poche. Poete amonaka deja mama na papa basalaka yango. Alléluia. Na yango mbuma ya kopola bien-aimé mbuma ya mabe ekendaka musika te. Mbuma ya mabe ekufaka na tango ya muke. Mbuma ya mabe ebungaka na tango ya muke. Mbuma ya mabe nzela nango ezalaka mulayi te. Makomi ezali koloba nzete oyo ezali malamu ekoki kobimisa mbuma ya mabe te. Nzete oyo ezali mabe ekoki pe kobimisa pe mbuma ya malamu te. Na yango bien aimé lelo toli ezali
kopesa mapona yo na ngai biso baboti soki na kati na biso na baajo biso tokomi na yango soki tozalaka bamiyibi toye kotika tango toye kondimela nzambe esengeli tobondela nzambe. Bible ezali koloba na biso na mukanda ya 1 Jean. Haleluya. Na mukanda ya 1 Jean 1:9 Bible elobi boye ke mutu oyo ayena lisumu na ye pwelele na miso ya nzambe alimbisaka ye. Bien aimé, ezali na mabota mususu tangu mususu bakoka kosomba biloko te omona mbongo na bango ezali na poshi tanke si baloka deja bango eloko nyonso esika nyonso ye akokota azalaka na saki na ye wana yibilaka saki wana atikaka yango te. Bien aimé, na tango yo ozali kokenda koyiba okenda koyiba na eloko ya mutu bayibaka te. Ebele bayiba kindoki na poshi, ebele bayiba kindoki na se ya mbetu, ebele bayiba kindoki pona kolia, ebele bayiba kindoki pona mbongo. Haleluya. Na yango tango moni libota wana ezali malamu balataka kitoko baliaka malamu kwa mviyete. Bien aimé, kwa mviyete pweto yebiteke baza ndenge nini na kati na libota na bango. Na yango mayele ya solo ezali koyeba nzambe. Yo na ngai lelo soki toyebi nzambe nkembo na nzambe koyeba komata mezali na mawa pona libota ya muyibi pwete libota ya muyibi. Bien aimé, ezali na assurance te bango basala assurance na bango na satana, bango basala alliance na bango na satana, bomo ya ndako na bango mubimba ebeba okenda komona na kati na bandako wana bazalaka malheureux banda babalana eloko malunge ezalaka te bana bazalaka kaka bizarre mekomi bayebi na bango nzambe te elobelaka bango eloko moko te. Bato ya libanda bazali komona souffrance na kati ya libota wana nzoka nde souffrance na kati ya libota ezande mama na papa bato bamemi yango. Haleluya. Mayele ya solo bien aimé ezali kopesa bana toli bana bayeba nzambe bana bayeba mukeli bana bayeba nani asala bango bana bayeba basalama ndenge nini bana bayeba losambo bana bapusa na liboso na nzambe tata mukolo na mukolo pwete babenga mabana na nzambe ke babenga bango bana ya miyibi me mabota oyo yibaka bien aimé bamonaka nyonso ezalaka normal. Haleluya. Yango wana nzambe azali kotuna Jeremi omoni nini wana Jeremi azongisi reposi nazali komona bitunga mibale ya fige kitunga moko ya malamu kitunga moko ezali na bambuma ya kopola bambuma ya kopola. Bien aimé, ezali mbuma oyo mutako kotia lisusu na munoko te ezali mbuma oyo akoki kokabela mutu te ezali pe bele pe bakabela pe batu pe mbuma ya kopola mutu aye na ndaku na ye olapesa ye loko ya kitoko azoloba na yeke soko olingi yo pozala lokola ngai nalakisa yo ndenge balukaka. Haleluya. Lakisa mutu eloko ya malamu oyo kobikisa ye. Libota ya mbuma ya kopola ezali libota ya kufa. Nzete malamu ebimisaka bambuma oyo epesaka gloire na nzambe. Nzete malamu epesaka elonga. Nzete malamu etambusaka mutu na banzela malamu. Nzete malamu bien aimé nzamba sepelaka na yango. Yo na ngai soki tokozala nzete malamu ekozala esengo mingi. Jacques 3:12 bien aimé totanga ke nzambo ya zana bomoi. Nzamba azali na posa ya ba oyo bazali kosalela ye. Azana posa bamiyibite azana posa ya bato bazali ko violete azana posa ya batu oyo bapusani liboso na nzambe tata. Bien aimé, libota muyibi bakote ya na nini libota muyibi programi na bango ezali kaka kelelo to okota magaze boye bana bakozwa boye yo mama okozwa boye donc bakaboli biloko bango bakozwa na kati na magazin on dirait kuto bake kosomba bazosala guya tata na guya mama na guya bana nzoka nde bazali kokende kozwa. Bien aimé, ba histoire ezali internet tozali kotala
ezali kolakisa biso ba histoire ba mame bele awa na poto kuna na Afrique babomisi famille na bango babomisi bana na bango pona nini abeti tolo ngai nde mutu na kosomba voile mama kota na ndako ya mundele kenda kozwa robi ya mariage yo kanisi robi ya mariage bien aimé bomba na yo bombo bomba na yo crayon bomba na yo te oyibi sous-vêtement bakomona yo te koyoko kotisa ngo na poche mais voile ya mariage bien aimé voile ezalaka nanu munene okolinga ngo esika nini po bima nango akanisaka mundele azali komona ye te mundele azali komona ye na banteni na ye ya butu haleluya mama ke ikokaba mwana na ye na magasin ya mundele bien aimé surtout awa na poto yo oyo kendo yibaka bana mva balia loso yibi lipa ya pambo yibi eloko ya santimo yibi pacho yibi bien aimé ozo yiba te mozo sala échange ya bana na yo na eloko yo zwi ozo sala échange ya yo moko na eloko yo zwi ozo sala échange pona libota na yo esila pona eloko ya muke ya santimi yo zwi Alléluia. Bien-aimé bele bayaka pa na poto pe bayibaka soko salaka yango lelo na ye kopesa yo enja enefe bondela nzambe senga bolimbisi nzamba yoka yo mawa Alléluia na Rome 4 na verset 7 Bible lobi na biso boye esengo ezali na mutu oyo nkolo alimbisi masumu na ye pe abosani na yango Bible ezali koloba yaka na lisumu na yo pwelele oyo yo sali mama soki ezana eloko songolo mpakala ya mutu oyo yo zwa to na libota na yo mubimba ezali likambo elandaka yo fuka mabondela nzambe tanga enja nefe Alléluia tanga enja Alléluia enefe nzamba yoka yo mawa tala libota na yo ndenge komi tala generation na yo ndenge suki tala bana na yo bakufa kaka bien aimé tala bana bakenda kaka oyebi te ke bana bakufa kapona nini oyebi te na kundaka kaka pona nini ozalaka mama ya bana otikala maboko pamba tala nanu na sima zonga nanu na sima bien aimé esika yo wuta eloko nini ya batozwaka obomaka nani bien aimé okotaka na ndako nani ozwaka eloko nini na poshi ya mutu Alléluia. Ha papa na mama ya muyibi bazali mbuma ya kopola libota oyo eloni muyibi generation nango bien aimé ezalaka generation ya kokufa Alléluia generation na bango ekufa pona bisengo kaka ya mukili likoloka ya bisengo kaka mukili bien aimé tokeba ebela azali kwa mfiye tango azali komona muninga sombi kiti ya kitoko yo po lingo zala na kiti wana omoni muninga lata ka babiju yo mubali na yo azokoka te yo po lingika ko lata babiju muninga sali feti yo po lingika ko sala feti bien aimé oyebi poshi ya mutute oyebi esika sombe elamba wana te elamba yo lulita musu yepa yibango elamba yo lulita musu bakabela ye yango elamba yo luli ta mususu alate elamba ya malédiction opesa ngai yango mukolo moko ngai pe na bima nango na kende nango na fete tango okoma kuna malchance wana ekangi yo na kati ya nzoto na yo Alléluia. Muyibi azali koyiba azali kopesa yo bozo partager mama ata yo kotaki te oyiba tanke yo yebi oza conscient ke loko wana ezali loko ya muyibi yo pe lisusu oyibi boyibi elongo yango balobaka soko tamboli na muyibi yo po kozala muyibi yo soki otamboli na ndoki oyebi banzela ndoki akendaka yo siko bakobenga yo nani okozala pe ndoki na yango bien aimé mabote ebele ezali kokufa likolo ya kolia na komela mabote ebele ezali kokufa likolo ya kolula mabote ebele ezali kokufa likolo ya kotala ndaku wana babimaka malamu ndaku wana baliaka bien ndaku wana balalaka bien ndaku wana baza na bakiti soki ezala nango biso tokeba
ata ona poto ozali na esika songolo mpakala to ozolala vi ya poto biso nyonso toleka yango tolala na basalon bapaya baye haleluya obimi na chambre na yo ya libala pona oyamba bapaya yo odebriye po ete yo ozali kolo ndako kwenviyaka te bien-aimé ebele bateki bana mpona kwenviye bien-aimé otindi robi wana na Afrike mwana bali alati robi asepeli kuna mundele mbongo ezali kokota soki pe mutu mwindu esika yo ke koyibila mbongo kuna ezali kokota yo oyebi eloko te yango ozomona mwana bali na kati ya scène mwana kufi yango ozomona mwana bali na kati ya fete mwana kufi mubali soki akufi te mubali mwasi akufi bien-aimé foto fongola misu tozonga sima to refreshira vi na biso etambolaka ndenge nini yaka na lisumu na yo pwelele na miso ya Nzambe bien-aimé kende kofukama na nkukubondela Nzambe yambola masumu na yo loba na Nzambe ayoka yo mawa ayoka libota na yo mawa bien-aimé ezali na basinga mususu ebendaka biso mikolele kaka na lobelaka likambo ya kutime basinga mususu ebendaka biso tango mususu yo yibaki na yo te me mal chance wana ekota na kati ya libota na yo eza yango nde mutu yo tambolaka na yango me na tango tondimeli Yesu makomi ezali koloba apotre Paul alobi na biso tozalaka lisusu baumbu ya masumu te mama tanke yo yebi ozalaka lisusu moumbu ya masumu te bondela Nzambe na maladi chronique ezalaka na libota na yo na kindoke ezalaka na libota na yo na muyibo ezalaka na libota na yo na jalousie ezalaka na libota na yo Nzambe ayoka yo mawa haleluya Bible ezali koloba na biso na Deutéronome 8:20 na Isaïe 1:15 ke Nzambe batu oyo ata bafukamisa basenga bolimbisi ya masumu Nzambe akoyoka libondeli na bango te po ete moyibi bien-aimé moyibi na ndoki na assassin na oyo abotolaka mwasi mpe mobali ya mutu bazali nzela moko Deutéronome 20:13-17 Pardon, Deutéronome 5:17-21 Exode 20:13-17 Muyibi na ndoki na assassin na mutu abotolaka mwasi ya muninga na mobali ya muninga obotoli ye muninga kuna azali kolela bango nyonso baza eloko moko po ete muyibi ntango ayibaka soki abomi yo te akoboma bana na yo soki abomi bana na yo te akoviole bana na yo na misu ya papa akoviole mwasi na yo na misu na ye bien-aimé tosambela Nzambe abomba bandako na biso tokanisa teke biso atozali na poto nde tobika tozo vivre kaka na sa ya mukili oyo mutu aza na lola azali te Nzambe apesa biso bapromese ya malamu na mabota bien-aimé me biso tokamata bapromese wana toetufa yango exemple libala ezali bénédiction bien-aimé ozobalisa mwana okeyiba bavoile ya mariage Ozo sala anniversaire ya mwana okei koyiba biloko ezalaka na basantime pono yako sepelisa mwana kasi otiki deja mwana na magasin likolo bakopa plastique likolo baluta plastique likolo ya lipa oteki ndako na yo mobimba bien-aimé bongisa génération na yo mukolo mususu na lobelaka bongisa génération na yo mama bongisa génération na yo ata obotaka lisusu te mama zonga sima kanisa tala nanu libota na yo ndenge ezali eloko nini esali pasi na libota na yo eloko nini omonaka ekomplikaka libota na yo mama fuka mabondela Nzambe na nkuku lela ata mukolo mobimba senga Nzambe alimbisa peut-être ezali yo te eza malédiction ya bansetre na bino oyo ezali kotourne na bana na yo moko
ino aleluya ebele baya poto aturnaka kaka esika moko soko otuni eske so tonga nano natonga te aturnaka kaka bien aimé pona nini racine ezalaki ya muyibi na tango fami ezalaki koyiba mbongo wana yazali kosala ezali kokende na monde ténèbre bazali kobotola yango ezali kokende moya sala eloko ezali te moya kumprir bapromese ya nzambe ezali te tanke nzambe alaka biso bapromese ya malamu ezali na Jérémie 29 na verset 11 bien aimé baboti tozala fidèle na nzambe libota malamu ezali fidèle na nzambe bible ezali koloba ezana eke na génération nango ekendaka na millième génération. Alléluia. Exode 34 7 tina 8 libota ya malamu bamama bofongola matoi libota ya malamu ekomaka tina millième génération. Exode 34 7 8 me libota ya mabe bien aimé libota ya muyibi libota ya bandoki libota ya kotiola libota oyo eyokaka jalousie libota ya banganga oyo etikaka nzambe eke koluka bana na ndako ya nganga bake kozwa bana malédiction bake kozwa mbongo ya malédiction bomoi na bango esukaka na 4e génération. Genèse 15 16 Alléluia bamama. Bien aimé tokeba na mabota ya bamiyibi mama tango zalaki kokola eloko nino sala ya mabe oyo interpretaka yo na motema na yo oyo za conscient ke na sala kaboye to biso na tango tozali bona génération na biso eloko nini biso tosali ya mabe tango mususu tozali ko héritier na ba malédiction ya bakoko na biso na tango zali ko bondela buka nyonso sala ke marchaka te soko lingo sale loko na yoke mwa oyo mbula oyo nga na kotonga mbula oyo na kosale na kotsa bana na nga klase kuna na Afrique malade ebandi kuna na Afrique ba problème la ebandi yo moko esiko zali en Europe bambila batungisi mukanda etungisi ndakwa kovanda ezalite esika ya kolala ezalite bien aimé bondela nzambe. Alléluia. Yebisa nzambe ke soki ezalaka bango na tango ezanga na bana na ngai soki bango bazalaka bamiyibi na tango ezanga na bana na ngai soki bango bazalaka bandoki na tango makila na Yesu esukula ngai pesa yebisaka bango rapelaka nzambe bien aimé ke apôtre Paul azali koloba nazalaka lisusu moumbu ya masumu te po ete na kangolama na makila na Yesu bien aimé na tango ya Moïse ava bapesa sacrifice esengelaki baboma mwana na yameme me na tango na biso na ta ya grâce bien aimé tozwi ngolu mwana na nzambe azalaki libonza ayekolakisa biso ndenge nini tokoki kosenga bolimbisi ya masumu ndenge nini tokoki kobebisa malédiction. Alléluia. ezali maloba na nzambe oya malédiction na 4e génération alobelaki yango na pona mboka ya Kana pe mabota mususu ya pembeni pe bamboka mususu ezalaki na pembeni. Bien aimé bino oyo bosala alliance na kati ya libota na bino na Satana boluka kosala alliance Abraham asalaki na nzambe. Alléluia. Toto samibeko totia liloba na pratique Deutéronome 7:11 soki ondimi okobika yona libota na yo Lydia bika kipo abika kina libota na ye poeta ndimela kinzambe. Actes des Apôtres 16 na verset 31. Alléluia. Soki ondimi okobika bien aimé soko ondimi nzambe okomona gloire na nzambe soko moni okondimi nzambe okomona loboko na nzambe. Israël ezalaki ekolo ya muyibi te. Alléluia. Soki Israël bien aimé
na kati ya desert esika batambolaki na nzala oyo bango bazalaki na yango bilanga kuta ezalaki te bien aimé batambolaki na désobéissance mais soki bakutaki manioko na bilanga to nguba nasira Israel elingaki koyiba mais nzambe apermetaki te baleka esika bilei ya kolia ezalaki te bien aimé saisir alléluia Jérémie 29:11 alobi abombeli biso ba promesse ya malamu no ya malheur nzambe aza na bomoi apambola biso na pesi maloba epai ya mama Magi obondeli mpona matei na biso okabi journée na maboko ya nzambe kosi na Yuda apambola biso. Hallelujah. Alléluia. Oui, il y a un carapon encadré biso. Éternel Père de gloire, Papa, merci Jésus, merci encore une fois de plus. Incomparable, tout pour ça, merci. Zambé ou sondaka le cœur le rein. Zambé ou bibiso malam. Merci pour la manobana yo, pour l'équipe de Mokiti, la biso na tombo na lelo, Seigneur. Et te manobana yo, et pour la kokota sokat na mitema na biso pour mema lisusu fuya malamu kat na mitema na biso Seigneur Père de gloire. Papa yo bibiso malamu Seigneur Père de gloire au Shilo. Papa Seigneur Père de gloire na nyonso to sala ki Seigneur ko no isipelisa ki yo ko Seigneur Père de gloire au Shilo. Yahweh Seigneur Père de gloire tika ete makila na yo lisusu kana koneto da lisusu ko ele kana kosto la lisusu maboko Seigneur Père de gloire o yiba ki Seigneur Père de gloire Shilo Yahweh to le kana koneto da malisusu Seigneur Père de gloire le kana kosoko la na yo lisusu Seigneur kodo Yahweh Papa tika ete mungu na yo musali na yo waliki na kolesa biso na tombo ko na maboko na yo Seigneur Papa le kana kopambo na ina kozongi sila yesu so ebele Seigneur Père de gloire obe azanga lisusu te ya kolesa biso Seigneur Yahweh malobane lobi ete na ndako musali na yo eloko kozanga te musali na kozanga eloko moko Seigneur Yahweh Constant na le kina kolesa biso na tomo na lelo ta kuna ezanga ya kolia te ya komela te Seigneur Père de gloire Shilo Papa kota sonde motema na ye Seigneur Père de gloire kokisa posa ya motema na ye kokisa posa ya ndako na ye Seigneur Yahweh nous sommes pas tout le qui n'a pas eu comme alobanayo Seigneur politique et pas na yo alobanayo et il y a des écoutes pour le colon en Seigneur Père de gloire Yahweh ezala bilei ki oto yo ki kaka après to bois ki ezala bilei oto ko tsia kat na misala Yahweh Seigneur Père de gloire journée na lelo na maboko na yo Papa le kana ko batela moko na moko Seigneur Père de gloire bakikat na ba rendez-vous ko zala na bango Yahweh Seigneur Père de gloire Shino tika ete nyonso tokolia tokomela ezala o Seigneur Père de gloire nous allons sanctifier par ton sang Yahweh Seigneur Père de gloire tika ete journée o ezala o Seigneur Père de gloire nous allons bénir mai na biso fabulama eloko tokolia epambulama mabele tokoniata epambulama babiso tokomata o ezanga nisupe matoi Seigneur Père de gloire les kana kopambola ma Seigneur Père de gloire bakekat na ba rendez-vous na ba médecin Seigneur Père de gloire baza komela ba kisi Seigneur Père de gloire tika ete la kisi les kana kopambola ma bamuso baninga ngako ba iko simba banzoto na maboko na pamoja na kopambola ma Seigneur Père de gloire Yahweh la tiki journée na biso Seigneur Père de gloire ya jeune prière entre ta main Seigneur Papa zala na biso Seigneur Père de gloire na buku ya lelo Papa zala na biso lisusu ya mimo ya bokamwa na buku ya lelo Seigneur Père de gloire tikete moko na moko Seigneur Père de gloire abala Seigneur Père de gloire au Shilo katna jeune ya lelo Seigneur Père de gloire ya très fort Seigneur Père de gloire sois avec nous Seigneur par le nom de Seigneur Jésus Amen Amen. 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 Mbote. Mbote. Esengo kozala kasi na Yesu.
ozotonda ye na kombo misato tata mwana mpe molimo mosantu tokela mbala liboso na mbala mibale na mbala ya misato tutondele tufia wikidie na tomitomi to biso moko na nkombo na yesu ndenge yawe asangisi biso lisusu na ntongo ya lelo tomitomi na nkombo moko na yesu kristu tokei toya